nani balobela ba wera ba jibe ba kofi ba konza mboka tout ba star ba lobela ba faire ba lobela tazanani la son a bina c'est la faire analyse ka moko ya arrestation na ebo regretter osepe anangate et na kumba maramba faire te na linga kutu kolobela ngote même na ndinga bien même na ndinga mabe j'aime pas dans so ba komi kombo ya faire na aloba boko para kai na fali siko boki masonga na comparer bango boki mapoani Virginie Manganga matin midi soir a critiqué Fali. Conscience des témoins. Virginie Manganga ça a émission chaque jour d'ambassade sur ça l'émission actualité musique a critiqué Fali. Ils ont opinion là. Pour la Monique non, il faut la critiquer Fali, il faut la soutenir Moutounoussou. Oui. Topek ça a été et choix ya Moutou na Moutou. Mais est-ce que Badou Basi va vendre la bandera bate Virginie Manganga kotanga komba Fali tete a oti kotanga komba Fali te pour le Fali azasta a mérité ba critique ba journaliste a mérité tout tanga komona est-ce que binonde ya bino faire ba critiquer te ba lo bateko to musicien na bina za musique Virginie Manganga na Solano bien erongo na ba groupe na bina ba Gaulois kene robenda ba matoi. Je suis vraiment la folle de l'internet. Kenero benda batuna bino matoi. Bwebisa bango je suis libre ya oloba makambo o nga na lingi pona mutu. Je suis vraiment libre. Bo pexanga kombo faire été parce que nga na lobela kombo faire bufutanga ta $1 te na koloba kombo na e. Boki mise poani. A musicien to ko comparer. To comparer soit un musicien là c'est autre chose. Héritier doit assumer ma comparer kae. Héritier nananyo et nani nananyo. Tous les musiciens Kofi Olomide ba comparer kae innocent ba comparer kae ba lobela kae ba lobele te poani. Bolongo les musiciens boki mise na kata polémique te un musicien. Na ko comparer. Bino ne bokeba ba fanatique ba zoba ya ben sensé bokeba langa. Boke bananga bosa ba émission bosa ba marche bakanga ki artiste na bino et en actualité te ngaku nde na za bo chroniqueur bakangisa nga dès les premiers jours bakanga internet mobimbeningana ba page partout balobela ngo ba Cameroun Sénégal ba mboka nyonso Afrique balobela arrestation nanga bosa ba émission kuna bino bo éviter que artiste to mutu so bakangi ezala pas actualité. Arrestation à moutez à l'actualité, sortir à moutez à l'actualité. Un simple individu au Kanga Sara, batu basala nga ba marche, batu basala ba émission, batu ba paiementer, bino ba golo bosa ba marche, kuna bosa ba émission pour soutenir artiste na minoli kamni na kombo nanga. So na komi titre na tie kombo affaire nde seni. Na ucho koma pe kombo héritier na makamba kisinjora. Poni ba spiritas ba komelinga te. Poni ba spiritas ba benga te ba lobelinga te poni ba spiritas téléphone ngango ba benga te po ba finga ngake Sara yo olobi héritier non héritier conscience ne place à ça ebi kenga na star so Sara lobelinga po na star héritier so za individu na lobeli tiko bazika kombo affaire ba tena titre nde ngwana bino bo ozwata bo bandi ko benga ngana ba téléphone ko sala nga ba bokeba boka bosangana nanu bolukela artiste na bino actualité parce que bakangi arrestation ya actualité papa Mbappé zara actualité on a sali mauvaise campagne de déstabilisation pendant 6 mois pour na okitisa Fali. Vous étiez d'accord bozako sepela nango team comme sous na otanga bakombo na bino banda osepela nango bozako soutenir ba place nyonso ba osala ba live à makamba niki contre Fali bino bozaki derrière ça même conscience na ngeza témoin bino pe boyebi ke Sara sala campagne mo ya 6 mois pour ba kitsa Fali nga naza parmi siko nga mutukutu naza parmi bato ba kitisa Fali nga na matisi Fali te fala mati na be fort na e na musique na e na ba stratégie na e na maele na e na ba travail na e nga na lobika o na moni pas Fali ya nga na lobby ngamune na memi yango wana so na bi Fala za numéro 1 ngala moni ke Fala numéro 1 zo monana ende
Premièrement, Virginie tanga vanda na plateau na ye. Aloba côté na ye que faire un numéro 1, asape na ba argument na ye. Ngana oloba ke poani Virginie aloba bongo te. Virginie pas moni na ndenge na ye. Celui qui zengi na bino akana poto ya mobola teti. Aloba pe Sarah afinga fali poster etalio. Botala ande ba story fali etalio. Na omona te mama bokilo azofinga kutu mwasa mwana yo omona ngote. Omona ngote. Yana leki tata mara mama mako ba oswana azofinga mwasa muninga. Omona ngote. Toza ba africain omona te. Donc yone bosana ole bozo atana bino ya concentrer sur artiste na bino yo mobola tetoze longi mapel au rapport à boloko avant de fali azupa que poster mon ana Sarah pour bini nzembo wana ebani ku de sokezo a disque d'or bino bolaka ba Congolais solo. Coucou les gens, j'espère que vous allez bien. Ngape naza bien par la grâce de Dieu. Alors Nayo c'est la bino live au toza 8 heures. Téléphone nangeza saturé par des appels des fanatiques de Ferregola, des fanatiques de Wenge, et puis na ba message ba insulte et tout consort. Déjà ba insulte nga ki pa ngote parce que nga monde naza na komona nga anti mafinga. Alors so ina se permettre na sala life oyo ba congolais o boza bazo ba boza maele te bo fungola no mato iboyo kanga. De 1, moi je soutenais Ferregola à 100%. Vous me payez combien? Ba fanatique à faire faut bozala parce que non le bana ba fanatique à faire parce que na zu ba message na bino na ba fanatique à wenge. Vous les fanatiques de faire quand je soutenais Ferregola banda futanga combien? Na musa nyosu na sala na orchestre na bino na soutenir la bino artiste na bino bo futanga combien? Ayemba regarde-moi awana ba accent ya mabe. J'étais la seule journaliste parmi batunions tout bazala kuna o ba soutenir kae o abimisara ba idée ba diction. C'était moi Sarah na live nanga. Parce que solo soutenir mutu faut luka moyen o bomba même bosoto na e bo futanga combien? Boza ba courager na ba courageuse hein. Bo futanga combien? Donc, on a boé, on doit soutenir tout ya okumisa artiste musicien congolais mon côté on a préféré. Mokile à tour. So ba kumisa rabino, na kumisa ra héritier ba période moko. Est-ce que nga kutuni na za boé na kumisa falite? Nga te mutu na ipsit fali sala date le 29 décembre, le 29 octobre, Boukasta des martyrs, ce n'est pas moi. Nga pete mutu na tinda fali et kene robeta ba concert partout au sala combo au comme numéro 1 nga tenga mna pesi fali succès tenga za kutu parmi bato baluka ba kitisa fali nga na sala je fais partie à Batouana nga na sali mauvaise campagne de déstabilisation pendant 6 mois pour na kitisa fali. Vous étiez d'accord? Bozako sepela nango team comme ça na otanga ba komo na bino bobanda o sepela nango boza o soutenir ba place nyonso ba osala ba life ya makamba niki contre Fali bino bozaki derrière ça. Kangambanga na obalongola faire azanani ba olongola zanani tamba page na bino ba kizengi bo postenga kuna boyeba teke nga na lobaka faire anani balobela ba wera ba jibe ba kofi ba konza mboka tout ba star ba lobela ba on faire ba lobela tazanani bokeba na kombo na nga hein bokeba na kombo na nga so musicien na bina za musique Virginie Manganga na Solano bien ngango na ba groupe na bina ba Gaulois. Je suis vraiment la folle de l'internet.
kende kobenda batu na bino matoi boyebisa bango je suis libre ya oloba makambo oyo nga nalingi mpo na mutu. Je suis vraiment libre. Bon, pexanga kombo affaire été parce que nga na lobela kombo affaire bufutanga ta $1 te na koloba kombo na e boki mise poani. A musicien to ko comparer. To comparer soit un musicien te là c'est autre chose. Héritier zo assumer ba comparer kae. Héritier nanani oyo et nani nanani oyo. Tous les musiciens Koffi Olomide ba comparer kae innocent ba comparer kae ba lobela kae ba lobele te poani. Bolongo les musiciens boki mise na kata polémique te un musicien. Na ko comparer ye. Na tika te na ko comparer ye nanko. Pas un musicien. Virginie Manganga to solano bien o aser nanga. Na ba groupe na bino ya ba Gaulois benda bango matoi. Benda bango matoi. Omoni ba poster o bango ba poster wana ya mukie. Ngaso na bina sa la faire analyse ka moko ya arrestation na ebo regretter. Bo sepe ananga te e na kumba maramba faire te na linga kutu kolobela ngote même na nenga bien même na nenga mabe j'aime pas. Dans so ba komi kombo ya faire na aloba boko para kai na fali siko boki ma so nga na comparer bango boki ma poani. Boki ma poani. Virginie Manganga matin, midi, soir à critiquer à Fali. Conscience des témoins. Virginie Manganga ça a des missions chaque jour nous ambassade sur ça les missions actualité musique à critiquer à Fali. Ils ont opinion na pour na ya monique non, il faut la critiquer Fali, il faut la soutenir mutu mususu oui. To peksa été et choix ya mutu na mutu. Mais est-ce que batu basi ba vanda ba bandolo ba te Virginie Manganga kotanga koma Fali tete a oti kotanga koma Fali te pour ba Fali azasta a mérité ba critique ba journaliste a mérité totanga komo na est-ce que binonde bona binonde ya bino faire ba critiquer te ba loba te ko boké balangé. Et bon, on se fait à Mouninga, on bien Mouninga, faire à Moukolo, Tingana Mouam, Tiaza Mouninga, Nandini. Bien de Bokeba, fanatique à Zoba, ya ben sensé, Bokeba langa. Bokeba langa, bossa a mission, bossa a marche, bakanga qui artiste na bino et en actualité te. Ngaku ne nazabo e chroniqueur bakangi sanga dès les premiers jours bakanga internet mobimbe ningana. Ba page partout balobelango ba Cameroun, Sénégal, bamboka nyonso Afrique balobela arrestation nanga. Bosa ba mission kuna bino bo éviter que artiste to mutu so bakangi ezala pas actualité. Arrestation ya mutu ezala actualité, sortir mutu ezala actualité. Un simple individu lokanga sara, batu basala nga ba marche, batu basala ba émission, batu ba paiementer, bino ba Gaulois bosa ba marche kuna bosa ba émission pour soutenir artiste na bino likamni na kombo nanga. So na komi titre na che kombo affaire nde seni. Na ucho koma pe kombo héritier na makambaki sinjora. Poni ba spiritas ba komeli ngate. Poni ba spiritas ba benga te ba lobeli ngate poni ba spiritas téléphone ngango ba benga te po ba finga ngake. Sara yo olobi héritier. Non, héritier conscience ne place asa ebi kenga na star. So Sara alobelinga po na star. Héritier so asa individu na lobelete. Siko bazwika kombo affaire batie na titre nde yangwana bino bozwa tan mobandi kobenga nga na ba téléphone kosalela nga ba bokeba bosangana nanu bolukela artiste na bino actualité parce que bakangi arrestation ya actualité arrestation papa oyo Mbappé ezaka actualité. Nga mtu na maiti falite Ngaku tu na parmi batu bakiti si Fali. Même conscience na ngeza te. Moi bino pe boyebi ke Sara sala campagne mo ya 6 mois po bakitsa Fali. Nga naza parmi. Siko. Nga mutukutu naza parmi bato bakiti sa Fali.
ngam na matisi fali te fali mati na befort na ye na musique na ye na ba stratégie na ye na maele na ye na ba travail na ye nga na lobika o na moni pas fali yango nga na lobi ngambu nde na memi yango wana so na bi fala za numéro 1 nga na moni ke fala numéro 1 ezomonana Endemo Virginie tanga vanda na plateau na ye. Aloba côté na ye ke fera numéro 1, azape na ba argument na ye. Ngala oloba ke poani Virginie aloba bongo te, Virginie pa moni na ndenge na ye. Manganga pardon, kanga ba golwa na bino. Na ba groupe na bino bosala ango tshela bango ba message. Batika kombo na ngapona saka émission ka moko kaka. Moko kaka. Na boy ba problème na lobela ma musique sous te mais la moni fallait aza icône aza artiste na biso mboka azo franchir ba étape minene na génération na ye aza le seul na bi non ngape na kokanga maboko te to na sala ba émission ya okitisa artiste mais artiste azo propulser okende bien pour ani pété baka ba ivoirien ba soutenir fali ba mona grandeur na biso mona Congo to mona grandeur na été ngape na soutenir ye sko na se mabe na ngezabi non nalingi mambote bozwi kizengi na bino aka na poto ya mobola teti aloba pe Sarah afinga fali a poster etali yo botala ande bastora fali etali yo na omona te mama bokilo azofinga kutu mwasi ya mwana ye omona ngo te yana leki tata maka mama moko baoswana oyo azofinga mwasi ya moninga omona ngo te toza ba africain omona te. Donc you ne bozana ole bozwa ta na bino ya concentrer sur artiste na bino yo mobola tetoze longi mabelo rapport à poloko avant pe fali azupa que poster mon ana Sarah pour bini nzembo na ebani koute so que zo disque d'or bino bolaka ba tu regarde moi zo disque d'or ezwa c'est pas il fallait poster kinga et téléphone na eti. Oh, et Moutoukoutou, il faut le fali que pour nous poster sa résa binote, c'est sa femme. Parce que sa femme nana ketchup nazaki victime nanga. Bino boba nani popolo bake fali a poster sans esprit. Combien de Gaulois ba finga maman faire ba insanité et pas moi nana na France. Tande bokenda ko soutenir yeka pa baluka comment finga fali. Bokota na ba live na nganga ba warrior ba soutenir ngate ba warrior na internet na YouTube na ba yakate ba se respecter ba respecter bande na bango ba so ba moni na lo ba likamo et concernant artiste na bango ba ye bino boza matin midi soir na live a mona na France wana ya impoli mwana wana finga mama fere afinga ba sexe mama fere afinga bana fere bino ba Gaulois bozala na live ne matin midi soir bochele mbongo mabe bobenga mabe tout ça parce que a comment finga fali tala bankambino bosalara donc pona bino mutu monga soka finga fali ta finga fere finga mama fere finga libota fere boza prête ya ko soutenir ye ka pa finga fali boni buzoba boyeko boni ko lobisanga boyenga linga mambo suste pour en profiter on n'a rien on a luka de na zoa non ça na mamba ba polémique ba musicien on non ça na moni bolingo kota ngana buzoba ra pour na soutenir le 29 à Buka Stade bolinga te à Buka Stade na soutenir ye te fali à Buka Stade botika motema mabe na soutenir un peu ferré. Aloba maramba bien peu pour na ferré. Avant ba Virginie, avant peu ba te belé. Donc yo mobola teti actualité ni no ko lukela artiste na oloba pe faire fallait poster Sarah. Ya yo nini? Boya ngane ko tala ba story fallait sopi bino na kamwe makasi. Ngata story na otala te. Botala ne ba story na e reverser sopi bino hein. Siko so poster nga bino ni. Ya bino ni na kati
mutu kutu afingela bino sexe à maman ya artiste na bino bozo soutenir ye kuna bokenda ko soutenir ye justement ka pa finga afali bo soutenir raet fali ndem talbosa soutenir mutu afinga ye la même fille wana afinga sexe à maman héritier ka moi si wana eza na page nanga awa na chaka ba émission ngo afinga sexe à maman héritier afinga Koffi Olomide afinga tamba mama mi bosara kuna bokenda ko soutenir ye non si ko fallait soit poster nga bino ni d'après tout toi non bandeko donc ata to be bana indeni anga poster nga rapport ko répéter ce que ni na ngwe subino bosa jité poani oh bokipe ya bino makamu bokipe makamu na bino botika mamba ya fali azala yuma asala malamu asala mabe apostenga te bino bwana droit ya oloba nete batu ba obengeza ba warrior leader o poster sara poani mutana droit ya obenga e ba bureau na e batu bana droit ya obenga e mwasi na ya ndaku na ketchup muta obenga e papa poani no poster sara bino bo obenga na sens ni bino bo lobe na sens ni etali bino Virginie Manganga, Pekisa Bagoulois. Je suis très large. Pekisa Bagoulois, Pekisa Bango. Na soutena faire pour foutre $1 te. Na soutena faire jour et comment que ba problème comme grave ba kanga Charlie Prince. Na ebisenga binga pe pa nga ba soda ba ye ba olukangai. Faire à blokanga a blokanga et banda jour wana na tchaka zolo nanga likolonga bitim kona kufa moni musicien o na soutenir te tozala na héritier mukoloka yoki ba kanginga héritier la pongite a benga ba relation nyonso menga mukolo wana faire à blokanga ba période bakanga Charlie Prince tolo banyoso skotana banda o soutenir ye poani bo banda o lobate sara kolobela faire était kotanga kombo a faire était aza musicien a mérité critique à ba journaliste a mérité kota ba miniature a mérité pas kota na ba titre a musica na po fallait akota pa bino matin midi soir be mission ba goloa ezaka kombo a fali elongi a fali miniature a fali titre a fali et ça rani fallait abomara mutu fallait ça sala akoma déjà que banda lelo ba journaliste batanga sous kombo na ngate fallait ba finge pendant 6 mois et si c'était ferré mais bokangisa ba journaliste nyoso mais bokoma ba journaliste nyoso bosala bango mabe parce que bokomi capable ya olata oboma e opobino banzambe ko donc bino so mutu mo alinga ya kasala analyse à faire bobandi ko benga tika komba faire tika te aza musicien nga na kotika te so na ngina loba mama faire na kuluba bino tende bo pexanga et puis bon eloko bangisanga te aza musicien fali batuki ye réseaux sociaux mon pendant 6 mois ezaka fait pour na bino mais tande nzamba mo nzambe nga futaka ezaka fait pour ba fali a ofingama projet zarani ti fallait ofinga mabatu ba soutenir nikiti na suka bakanga fali ninga za wakosa ke to samba na fali bakangisa fali tala nzambe omoni nzambe ninga registre omoni justice nzambe botikanga na lobela mamba ferité po lelo batu ba mona place au sala analyse mamba ferité et arrestation na e pour ceux qui bakanga fali mais internet mobimba auto sala émission pour l'arrestation fali mais le quoi ça faire bat balingaka e moi bat ba sala be monsieur ezate mais ngana omono moni makambo ça il a fait émission na zana ngo déjà mais non sala te po na la pandai non ça te et na lobela mamba ferité même na ndenga bien même na ndenga mabe na linga te bandelo kwa ne salamilanga mutu na soutenir makasi boye et comme po bakanga nga bloquer nga
oaza muto travailler na été yango na boya kana nga ko travailler na bino na boya kana longwa kana nga et yango pepe sanga décision ya oloba makama musique plus jamais itomba ezate na olobela ba souste na kota mamba ba musicien te oyo na koti mamba ba musicien te na eko kumisa artiste ya mboka azosala likama munene événement ya munene fierté ya Congo nde na biti faut to soutenir ba œuvre bien so na zwa kika kombo affaire na komai na titre na fingiye kombo affaire kana na chaki na titre wana na fingiye bosi bomoni nga na zwa émission mobimba na sali na ba le faire yaka bafana faire boya nga de na sala émission na fingi faire boza gentil boyo kapé soni ke muto a soutenir biso na ba moment faiblesse ese bino bobo pekisa mutu na internet atanga komba faire te bokeno ko saisir amona justice so bolingi ngana lobela mamba faire tata kombone na tanga te bokeno na justice bo saisir chaîne Sarato la TV banda lelo koloba makamba faire bo saisir ango bo publier mon internet kasi bon mon ata titre na ko chat mettre ko chat la pia moni ke busale lo te to créer ba kombo net ngana o créer ba kombo sorti nyonso maintenant on a des besoins te pour na sala polémique ma musique te na lingango suste na la pandai bonimbo ko tsanga na buzoba ka pona na soutenir makamba bien fallait au sala. Non, ce n'est pas sérieux. Si il fallait poster nga yabino nini. Yabino nini. Bozo pe kiti bo vanda bo sa bémission ke artiste na so kangami likolo irresponsabilité. Bozo belangoti. Bozo belango ponne bo ke na ngati o mona na ya lo bango. Bozo belangoti. Bana artiste na mino na poto ba vanda na banda ko banani. Taboti kanga savoir nanga ezala mapona mamba ba musicien sousti et ben énergie nanga na canaliser ngo pona mamba positivité yanga ya vie. J'ai pas le temps na benka Virginie Manganga po bayokela rayo parmi bango tout bayokela rayo Virginie Manganga na ninga bien pekisa bagulwa pour oba oluka bako sisa mote na cerveau moteur pekisa bango na fingi ferete na sali faire émission te na kofinga epete na kotikala pe kofinga epete pour na finga epete na nte. Alors tout se respecter faire amutu lokwanga aza fierté à Congo ngape na mutu loka faire na pe fierté à Congo so ba makoso kutu ba reconnaître anga boni na za fierté à Congo respect eza réciproque ngana ondima te batumo ba finginga alinga na bateleli bino faire boyebi ngane na kendaka. Alors il est temps bobo mamoto o bozo pelisa. So il fallait poster nga etali mutute, etali bafane na ye, etali mwasi na ye, etali na bureau na ye nde bazana droit ya kosilika na bato ba soutenir kai. Au cas contraire, rendez-vous ezalaka na réseaux sociaux. Boye ba ke faire un musicien. Liko na waza star, lo ba bolongo les star, boko misaye ba bien privé. Po batu ba loba na ete batu ba china tite et puis na lobi nete po na linga po loba mamnete na linga te na linga te ata sali lelo loka malamu nga na ko bebisa ke énergie na ngata mo commenter yo loba bolamu po na faire na sate na sala mote o ala kisanga na mona kaza mutu na ko travailler na ete timu kono ku fata soutien na ngamo na opesa te. Madame no lo ba bureau ne yebiti
ablokanga pona komela ke pana ngape basoda bakoti siko na mituni jour ango siko nde basoda bakotaka so babomba nga te kasi bakanganga donc banga bakanganga penza bakangame ofele na kepe prison mbongo pa ofuteli nga ezala te na lapinda ingabi otiliwa na mekate donc na boy Virginie Manganga pekisa bagolwa yolo ba komba fali matin midi soir ba pekisa côté parce que fali azastar mutu na muta olobela ye na ndenge na ye nga na lobela mamba vérité mais ce qui s'agit ba tia faire na titre na utia so il faut na tia faire na miniature na kotia donc beaucoup pekisa ngo batute so e komi ya kopekisa boke ne ko saisir komba faire na justice que so muta lobeli kombo na ye a futa ba mand tel ndenge Emmanuel Keita salaki eza malamu mingi l'eau à la perle ce kaza besoin na ngati o ya zanga na komisiete okosite ngape o fali azanga pe na komisiete okosite et donc ngande na olobela makamnete donc ce qui titre na ye tokocha ce qui kombo na ye tokocha ce qui peut miniature fait l'ongné na kocha un bon attendeur Saline je crois na soukia Congolais solo.